Bien-aimé dans le Seigneur, ma paix sur votre bisiko zali, yom toujours dans le bisiko dans la chambre, dans le salon, na pango yo pe na paix sur votre bisiko zali, bien-aimé, ma kanisi na yo esi batambe, alingi tongo ya lelo nzambalo la a visiter yo, tongo ya nzambalo la a pambola yo, bien-aimé, ezala yom toujours na ndako loboko niza mokusete, ezala na kondima ezosimba yo. Alors bien-aimé, oye liboso nzambe ezali kamute, mais na lingi mutema na yo nde esopa na liboso nzambe. Bible veut dire que Abel a cela qui offrande, Caïn pas cela qui offrande. Mais à un moment où il fallait Nzambe agréer, Nzamba c'est là qui n'a offrande Abel. Pourquoi Abel a sauvé Abel ça qui Nzambe offrande wana na motema ne mobimba. Na lingi tongo ya lelo nde mobusani awa na yebi ke oye mutamo na ote, oye po mutu atala yote, oye komita lisate mais oye po Nzamba mona yo. Alors Nzambe oye koluka tongo ya lelo na lingi apambola yo, afongola vina yo, akangola yo, asikola yo, Nzambalo la alongisa yo. Oye lukaki ko banda lendi, timukolo ya lelo Nzambalo la apeso yango. Oye bandaki ko senga ozwaki te tongo ya Nzambe asa ayandola yo. Oye bandaki lukepa na yo tongo ya lelo Nzambalo la ay bana kozongisa Nzambalo la a récompensé yo. Tongo ya lelo bien aimé eza tongo ya visitation divine. Tongo ya lelo eza tongo ya lipamboli. Tongo ya lelo eza tongo Nzamba zo bongola impossible possible. Tongo ya lelo eza tongo Nzamba zo bongola mai na vino. Tongo lelo eza tongo Nzamba zo komisa ténèbre mutu moko lumière. Bisiko zali tozo bondela. Bien aimé na lingi mutu moko azala reconnaissant liboso Nzambe. Na lingi otala Nzambe bisika zwayo. Na lingi otala Nzambe bisika bimisela yo. Na lingi otala bisika Nzambe alokota. Na lingi otala bien aimé ozonga na musima. Bimban batu balobaka oya tala kasima nde ona zozonga moto. Na lingi bisika ozali bien aimé. Otala ne fils ya bola moko Nzamba salela bande kolete masaleli yo. Musala moko Nzamba pesa na famille ma pesi yo. Moyen moko niveau moko ba famille no bakomate bande kono bakomate. Mais Nzambo a commission. Bible lebisa biso yebisi Paul que ma grâce te suffit. Nzambo asali ngolu o mérita ki ngoti. Nzambo asali ngolu bien aimé ya kozana mboko. Nzambo asali ngolu ya kopema tongolo. Nzambo asali ngolu bien aimé banzelo tambo nango ya mituka ebele bakufi na yango. Ebele babukani makolo. Ebele bien aimé na minito bazali kolombe to pito. Nzambo ya longisio. Nzambo ya parnio. Nzambo a défendre bien aimé okopesa inini. Bible le dit que le ciel et son trône et la terre et son marche-pied. Na lingi oza la reconnaissance. Opambola ye okumiso ebise ke Nzambe yonde Nzambe likola banzambe yawe yonde mokonzi likola bakonzi yawe yonde le Seigneur des seigneurs yonde kosi na Yuda yonde libanga na talo yonde la mankache yonde moni na ngai yonde soutien na ngai yonde appui na ngai yonde nyonso na ngai sans yo na kokoka te. Merci pour bateli nga tosambeli na kombo na Yesu. Yahweh na kokumisa yo tongo lelo Yahweh na kopambola yo alleluya alleluya Yahweh na kosanzola yo Seigneur Zambalo la kumama no tongo lelo Namaso sali Zambalo la kumama no tongo lelo Namaso kotisi Yahweh na zo pambola yo Yahweh na zo sanzola yo Wene mebembela bisiko zali ozo pambola Nzambo ya lobisi ozo pambola Nzambo ya défendre yo ozo pambola Nzambo ya bateli ozo pambola Nzambo ya lobisi bien aimé ceux qui étaient dans mosusu ceux qui étaient dans la batela yo ceux qui étaient dans la défendre yo ceux qui étaient dans la bundela yo ceux qui étaient dans la lobisa yo ceux qui étaient dans la zala asala que yo zala tina moya lelo ceux qui étaient dans mosusu na lingi bisiko zali zala reconnaissant liboso bola muna Nzambe zala reconnaissant liboso ngolu na Nzambe zala reconnaissant liboso fidélité na Nzambe bien aimé ma be kombele salier ma rejeté oti ebele ya makambo sali bien aimé Nzambe zo continuer kotambola liboso na ye bien aimé na lingo pambola Nzambe wana kumisa ye sanjola ye nyetola ye pambola kombo na ye alleluya alleluya ozo pambola ye alleluya Nzambe ya bisite zali pambola Nzambe ya bateli pambola Nzambe ya bombiyo pambola Nzambe ya défendre pambola Nzambe ya longisio pambola Nzambe ya pesepe Nzambo ya bateli bana na yo Nzambo ya bateli mobali na yo Nzambo ya bateli mwasi na yo Nzambo ya bateli misala na yo Nzambo ya bateli kimia Nzambo ya pesi kimia Nzambo ya bateli libala na yo ozo pambola yo imezo bana biso soki ya bateli te ozo batela besala musala ya pamba yebisa Nzambe merci pour te batela kingai merci pour te pamia kingai merci moto mingai poete na se aponi yawe na zala kimokufi me Nzamba lela
Yeni bakite oni olala kite pena kwefeli kona ngai. Pena kwepane ngai. Zambalela na personne ni tongolele. Alléluia. Ozo kumise pese merci bisiko zali. Kotikala kimia te bien aimé pondela bisiko zali ozo pambola ye. Zambo ya lodisio. Zambo ya defendre ye. Azamo azagyo so zambo. Kotela nyoso mokela sepeli kono ozo kumise ye. Zambo ya lobele na makama. Zambo ya panye ye. Zambo ya lodisio na bitumbe belele na bango. Zambo ya epanye na mabulu no fongo la kiliboso na ye. Na baserke bacha kiliboso na zamba lomeli yango ozo pese merci. Kufa bacha kiliboso zamba lomeli. Asida bacha kiliboso zamba lomeli. Maladi bacha kiliboso zamba lomeli. Eshek bacha kiliboso zamba lomeli yango. Shoda kumba mana yo zamba lola. Kumba mana yo lola. Kumba mana zamba lola. Kumba mana zamba lola. Kumba mana kole tongo leto kumisye. Tongo leto sangel me zamba lola line kalabia Dieu. Les papas de Seigneur te pambolier. Les tout puissants déjà pour kumba mana yo kole. Et yo mene mali kumba ma. Surtout ça dit le me kumba ma. Yo abo kumba ma. Yo Jésus va kumba ma. Le véritable Dieu kumba ma. La man caché kumba ma. Les zamba lola. Les rejets de la vie te pambolier. Les dons de la tribu de Juda. Les man caché de message de la yo. Kumba mana l'homme de Galilée. Kumba mana l'homme de Galilée. Nos saints tu n'as pas de pambolier. Les saints d'Israël yamba le kumu. Les saints d'Israël kumba ma. Les saints d'Israël de la Mayawe. Zambo zange bandeli pesuka. Zambo zange tata zanga mama. Zambo zange bandeli pesuka. Kumba mana yokole. Et zambo kondili kola mbenja lele. Bien-aimé Boka. Ici vous allez bien-aimé ozo bondila. Oyeli besoin zambe alléluia. Oyeli besoin zambe mena lingi bisiko zali mutema no de esimba nzambe. Koye église zali kamute ko église. Mais ceux qui me témoignent simbiété, oh, Yohana Gosala, Awaïda Pamba. Maintenant, l'ingé bisiko dans les siko makani sinayo vraiment esimba nzambe. Tongo ya lelo est dans la spéciale pour la moutonios. Tongo ya lelo est dans la extraordinaire pour nous. Ceux qui ne sont pas au pambola, batu yebo dans la liste batu nzamba au pambola. Ceux qui ne sont pas au fongola batu batu yebo dans la liste batu nzamba au fongola batu. Ceux qui ne sont pas au matisa grade batu mumise semaine oh yebo dans la liste wana. Ici quand on dit bien aimé aujourd'hui ça nzamba bongola maina fino. Nzamba zo impossible à ça kango possible. Zambo zoka makamaka sa kango pete. Zambo zoka sheka sa kango réussite. Aujourd'hui ça Zambo wana tongo yo akitesika. O Zambo atambo likola mai. Zambo bipepe to sakan. Zambo bibale to sakan. Zambo akabola bibale. Aujourd'hui ça akitesika. Yebi sa Zambo azala au rendez-vous. Yebi sa Zambo tongo lo amimonisa. Yebi sa kina Moïse. Moi-même je marcherai devant vous par des signes et par toutes sortes de prodiges. Aujourd'hui ça Zambo wana akita abonité. Yebi sa kitesika Monisa kamba biso atali sangu ya bon zambe na ye domination to sambeli na Kongo na Yesu. Sambela bisiko na bien-aimé ozembele la zamba kitane sika o. Ozebi san zamba kitane sika. Yebi san zamba shepa présence na ye. Yebi san zamba ya kotali sangu ya ne. Yebi san zamba aya kotemine zamba kangola ya tongole zamba sikola ye. Zamba lela ya koteliko. Yebi sa aya kole disaye. Baya kopani maboko pombe bazoka maboko pambate. Yebi san zamba nabima awa ndebe na petite. Yebi san zamba avana bima awa vina nga échanger. Avana bima awa certaine na évangélisation. Avana bima awa échec na comme réussite. Avana bima awa pele na comme sengo. Avana bima ayebi san zamba abobo la stérilité aye zamba peso kobota. Mondela bisiko na li oyebi san zamba peso kakimia akita mimonisa. Yebi san zamba ya komimonisa. Yebi san zamba ya kokamba bitso. Yebi san ya kita alebi san ma vous pouvez rien. Oyebi san zamba kita lelo ya bonde bisiko na li pola pambole peso bondela. Kola mona yo mtozo bondela. Kola sale la yo mtozo bondela. Kola yandola yo. Sala priya bisiko zali aleluya. Yawe tozobe la présence yo. Yawe tozome kipene sika o. Yawe tozobe la perenye. Yawe tozobe la perenye. Yawe tozobe la pekamba biso. Yawe tozobe la kazamba le talisangu yana yo. Yo bikisa na bateli. Yo fongo la kamiso basegle. Yo kango la kayawe. Yo tambisa ka bakoka. Yo pesa ka kokota. Yo pesa ka misala. Yo pesa ka profite. Yo fongo la kabanzela. Yo ndemoke la nyonso. Yo ndemopesi na nyonso. Yo ndezambe na nyonso. Tozobe la yo zamba le tena na bosenga la yo. Sopo kitike yawe pepe la nani. Yawe te tourismete. Te kolugande longina yo. Et vous me cherchez, vous me trouverez. Vous me voterez, je vous répondrai.
Zamba Bishima Tozebele Kita Yepoa, Tobele Yozambe Tombolele, Kita Yawo Femola, Kita Yawo Kamola, Kita Yawo Sikola, Kita Zambe Namuya, Kita Zambe Nabomoy, Nazobele Kita, Nazozeme Kita Kole, Yawe Tozebele Ye, Yawe Nazana Posana Yo, Yawe Tozana Posana Lokole, Yawe Tongo Alele, Ezra Tongo ya Miracle, Yawe Tongo ya Lele, Ezra Tongo ya Guérison, Yawe Tongo ya Lele, Ezra Tongo ya délivrance, Yawe Tongo ya Lele, Ezra Tongo ya Loka, Tozebele la Ye, Yaka Zambe na Pole, Yaka Zambe na Kinya, Yaka Zambe na Sengo, Baba Kita Nesika Oye, Baba Kita Nesika Oye, Baba Kita Nesika Yesu Kale, Tozebele Yaka Baba, Tozebele Kita Kole, Tobele Bimodisa, Yako Kamba Dise, Yako Renye Yawe, Yako Domine, Tobele Penanta Ye, Yaka Zambalela, Yobongela Kama Ina Vino, Yokonisa Kama Tanga Feti, Tozebele Kita, Yawe Tobele Ye Kita, Yawe Tozebele Kita, Yawe Yako Kamba Dise, Yawe Yako Domine, Yawe Yako Renye, Zambalela Tozebele Ye, Yawe Kimokole, Yawe Kita, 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 Tozebele Kita Baba, Baba Kita, Yawe Yako Sala, Yawe Yako Kamela, Yawe Yako Femela, Yawe Yako Tikisa, Yawe Yako Kamela, Yawe Yako Restore, Yawe Yako Femela, Samba Pasula Bibale, Samba Femela Masela, Samba Nicola Mai, Samba Nisanga Bazeke Tozebela Ye, Samba Nisanga Bakoka Tozebela Ye, Samba Femela Babasito Tozebela Ye, Samba Pasaka Bataka Tozebela Ye, Samba Palisaka Riene Nicola Tozebela Ye, Letu Pusa Piso Tozebela Ye, Letu Pusa Renako Biaka, Samba Lela, Tozebela Kita Kole, Yawe Yako Sala, Yawe Yako Kamola, Baba, Baba, Baba Tozebela Kita, Yawe Kita, Yawe Kita, Yawe Kita, Yawe Kita, Yawe Kita Tozebela Ye, Yawe Kita Tozebela Ye, Yawe Tozebela Nadise Tozebela Ye, Yawe Tokoloka Nadise Tozebela Ye, Yawe Tokoseka Nadise Tozebela Ye, Yawe Tokoseka Nadise Yawe Tokoseka Nyonso, Opesaka Mabale Yawe, Opesaka Lisala, Opesaka Mbongo, Opesaka Voyage, Opesaka Nyonso Yawe, Opesaka Banakole, Yawe Tazamba Bishima Kita, Yawe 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 Kita Tozebela Ye, Yawe Kita Yakosala Belamu, Yawe Kita Talisa Yawe. Yeneme yoka, kola pambole tozobondela. Nazo siro tongo eza tongo na yo. Nalobandeli tongo eza tongo na yo. Seke bataki lundi le nouveau simba. Seke bataki mardi le nouveau simba. Seke mercredi bataki le nouveau simba. Seke jeudi bataki le nouveau simba. Lelo beneme ekogatiete yeba kengole zo localiser. Yeba ke lipambo na Nzambe ezo localiser. Ozo so tu prier ozo bisa Zamba lola. Bibezo bakila jipa la force de sa main. Ozo bisa kola symbole bokone beneme abongwanite. Zamba bana Israël bakomi liboso monana. Bazolu kandela ni bokoma kana beneme possibilité dans la cité. Mais bamona kawa possible que mais rouge ne confirme ma beneme ataye. Soko zomo na likambuno wana possible no zo bisa tongole eza possible dans solution lolo. Ozo bisa Zamba sembera le boko na ye. Ya watanda le boko na yanguya. Zela ya opportunité fongama. Zela ya bokaze fongama. Yesu Zamba Sembolo boko etalisa différence Nicolas Binanga. Sembolo boko na mena bola mona ye. Sembolo boko debi feta mesi na témoigne kombo na ye. Sembolo boko debi feta mesi na zala élevé. Eza na musala, eza na fina to sembe na kombo na Yesu. Alléluia, alléluia. Zala prière du support de l'Église Zamba sembolo boko na ye. Yebi sokola tanda le boko na Nicolas Fani na ye. Yebi Zamba tanda le boko na Nicolas Fina ye. Yebi Zamba tanda le boko na Nicolas Sante na ye. Yebi Zamba tanda le boko na Nicolas Mobali na ye. Sema Zamba sembolo boko na Bembe la bisite na litene le kotra la kinyate. La seigneur kotra la kinyate yebi Zamba le boko. Yebi Zamba le boko na ye. Le boko est qui m'a empêché de faire comme il s'est dit dans le boko. Yebi Zamba le boko na ye. Yebi
Yebisa zama tandale bobe aleluya zama pondela mteso pondela zama yonele mteso pondela na senyo pondela kole kandana pende na yo pondela kole kandana pende na yo pondela tenene aleluya pondela tenene sala priya bisiko tani yebisa ya wasembole bobe na yo yebisa ya wana kote mone samoni yebisa zama na kote mone mbulani yebisa zama na kote mone sanzanini pawela mwe kochi yebisa zama tango kochi dimanche alele yebisa zama dimanche alele kate yebisa zama ewe baba na senge sembole bobe na yo yebisa zama vuti sepatike charge jesu denene binopo yebisa zama lela sembole bobe na yo alewala mikumba likola vina yo zama ya tandale bobe na yo alewala mikumba likola vina yo alewala mikumba likola kamina yebisa zama bobe na yo ela kotombela yo bobe na yo ela kosila yo bobe na yo ela kosombela yo bobe na kita yo kotikita yo bobe na kita ela kokangola aleluya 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 yebisa zama sembole bobe na yo na mabandela bisiko zalikokala kimati na senyo kotikala kimati sala priya beneme elebo wamona otesala priya zama yo kala sambola yo sala priya zama yo kala sambola yo yebisa zama sembole bobe yebisa sembole bobe ezole sengoma yebisa ane obesila otemone bela muna yo otemone gonda na yo otemone bozambe na yebisa kola sembole bobe yebisa yawe wala tandale bobe na yo aleluya aleluya Sema sana sembole bobe likola vina yo yebisa sema tandale bobe likola vina yo yebisa sema sembole bobe likola bobe na yo likola famina yo yebisa sema tandale bobe yebisa sema sembole bobe chef Yone mekola pambolai ozosala priya bien-aimé nalingi bisiko ozali soki eza na moto akenda kwanganga na foto me bien-aimé butoli nazali nazomona bato ebele na kati esika oyo bafoto na ovenda kwanganga wana message nazwi butoli nalingi bisiko ozali bien-aimé oyebisa nzambe atalisa confusion moto afandi na foto ya ndako ya nganga oyebisa nzambe akofandre motu nyonso akenda kwanganga na foto na yo akenda kwanganga na kombo na yo akenda kwanganga na elamba na yo akenda kwanganga na mbongo na yo yebisa zambalela oyo akenda kwanganga na foto na ngai ye na nganga wana tongolo bato ya liboma yebisa nzambe ntongo ya lelo oyo akebale akenda kwanganga ake cimetière ake zamba mpona kobloke makambo na ngai mpona kotelemisa makambo na ngai mpona avance te mpona resite confondre ayokisa masoni adratesi na makita na bango tesambeli na kombo na oyebisa zamba confondre bango sambela bisiko zali yebisa zamba confondre moto akenda kwanganga na foto na yo oyo akenda kwanganga na kombo na yo oyo akenda kwanganga na foto yebisa zamba confondre yo yebisa zamba confondre yo sodai yebisa zamba confondre moto akenda kwanganga zamba mbondela jana moto sambela tena sekio bondela matisa ndiyo priya na yo matisa ningalo sambela bondela sérieusement bondela kama bondela bondela yo bondela bondela yo sambela bondela bondela yo sekio sambela sambela confusion ya tabango confusion kitabisika bazali confusion kitabisika bakati makita confusion kitabisika basangani confusion kitabisika baselonio confusion kitabisika bakati complot nakomona yo ekina masoni bondela tosi bondela ibiye yebisa zabatika babakinote yebisa zabatika babakinote yebisa zabatika babakinote esadai Venga confusion bambe yebisa konzamba foso zamba kotisa confusion nanya kotina kwanganga na foto na yo nanya kotina kwanganga na kombolo yebisa zamba confusion bayokisa masoni bisika bazali bayokisa masoni kakatongo elete bayela zambalela yebisa bangoso balela zambalela konzambe bango balela zambalela zamba wane kauka yebisa zambalela zembala wana ekauka yebisa zambala kimitia wana pela moto yebisa zamba kitako yebisa
Asengi wazaya kufanda atule malisika zali. Wazaya kufanda atule malisika zali bayambaka papa na bibe onya. Papa zala na mboko, papa zala na liba libi. Isiko na libe nime ozobe kwa mboko. Wana tozobe na papa zoka zokota. Alleluia. Tandilisu, Jojo Tambela. Moko kusuna bilaka eliki abasante totiki mama oyo na se ya loboko na yo ebandeli mpe suka ozala nzambe okokanga biso mpe molimo santu ekanga biso oyo toyi koluka awa toyeba na kozwa yango mpe kimia ekuta na kati na biso na kombo na Yesu amen. Tobeteli Yesu maboko tofandi na se. Tozoleka na liloba na Nzambe. Na pesi mbote na kombo na Yesu. Amen. Thème na biso ezali la délivrance des esprits des morts. Je pense que dimanche Toloba qui était sous thème na biso ezali les portes d'entrée. Toloba qui était kati na uitali porte ebele ya bato ba fongola ba porte na ba vie na bango. No dimanche Toloba qui était la puissance de la prière. Na lobi les portes d'entrée mais bozo corriger ngaite. Soki to yake l'église to kangaka oyo tozo yoka à partir ya o tozo yoka ya monde ko bana ko sunga biso. Toloba qui était losambo ya monde sunga qui était moto akende musika
totiraki yango na mokanda ya Esaïe chapitre 38 verset 1. Tolobaki ete Esaïe abondelaki Nzambe, non, Ézéchias plutôt abondelaki Nzambe, asungaki ye. Tango message ekotamaki pa ya Ézéchias, azalaki na maladi makasi, cancer eseliaki nzoto ya Ézéchias. Na tango Nzambe atindi message pa Esaïe ke alobele Ézéchias kazokufa, Ézéchias aboyi ko paniquer, na lobaki ete na vie na biso bana Nzambe to inviter panique ebomaka bato. Panique esalaki ete mutu a perdre oyo Nzambe atie liboso na ye. To inviter panique, bien aimé dans le Seigneur. Et puis na lobaki ete soki olingo ke de musika na vie, inviter souci, inviter kozala complexé salela capacité aux Nzambe atie kati na yo. Je pense que tozo continue toujours kaka na la puissance de la prière oiza comme soutien na biso. Bazotangela biso Bible na mukanda Ephésiens chapitre 6 verset 11. Totele milikolo ezali premier verset. Tolobaki te soko za na église oza na Bible te, signali biso topi sa Bible. Eza na ndeko moko asala biso don akenda Congo aya na ba Bible ebele. Mosusu eza kutu na niveau ya bureau wana totangi Bible papa. Ephésiens chapitre 6, le verset 11, je le nom puissant de Jésus. Amen. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les risques du diable. Amen. Awa Bible zolobake to latisama na nini na bibundeli. Bibundeli oyo bazoloba awa ezate ke no comme micro oyo otambolaka nango ezala lokola keno yango nde protégeaka yo te. Bibundeli tozoloba ezande prière ba garde fou. Bien aimé muto yazalaka na vie de prière aza capable na nyonso. Muto azalaka na vie de prière même mwana kangami na katikati ya butu akotelema azo pamela pazoloba ke Nzambe we koti na ndako na ngai eza ya ngai te. Oya ngai eza lobiko, oya ngai eza prospérité, oya ngai eza guérison pe miracle, oya ngai eza changement, oya ngai eza esengo. Bande ko bisika bato mosusu ba eshuaka na se amoi awa. Biso atake bana Nzambe tokoki ko eshuete. Amen. Bande ko lo sambo epolaka te. Soki na lobaka chaque fois que lo sambo epolaka te, lo sambo epolaka te, lo sambo efutaka. Alléluia. Amen. Revêtez-vous de toutes les armes. Pola disama na bibundeli. Continuez papa Silisango. Car nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang. Car nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang. Pointe bibundeli oyo sengeli ke bola tisamanango. Eza bibundeli oyo wapite tokokuta malibosi ya Satan pointe tobunda na nzela ya maito na nzela ya makila. Eza teke non dokiye yo telemi na porte no ya ndako na buzoto robi bima te. Eza ke na tangu yo lali oloti mabe baeba finio kingo kaka na katikati ya butu wana telema banda ko pamela yango e ko libérer fina yo. Amen. Et contre les dominations, banda ko mokilo tozo vivre ngana yo. Eza mokili oyo wapi etabu samaka na des esprits. Esprit ya Nzambe na esprit ya Satana. Mama na tangu yozo tambolo zo bundake. O stabiliser vie ya bana na yo ndeko na nga mobali. Tangu yozo bundake o stabiliser vie na yo. Ezala mutu moko kutami na Kinshasa aliaka minu pona yo. Ezala mutu moko kutami na mboka oyo aliaka minu pona yo. Ezala mutu moko tambola ka toujours na kombo na yo aliaka minu pona yo.
Alors tango yoko bandaka ko tambola obike ozalaka na bitumba te, ozo bikosa, ozalaka na bitumba. Ozalaka na batu mususu oyebi ata bango te. Mais tango bamona kaka photo na Facebook, mutu ana tondisa bina motema, batu ana bazalaka. Batu ana bazalaka. Na yebisaka bino un jour que la jalousie engendre la mort, engendre le poison. Mutu aza na jalousie, aza na zuwa pona yo, aza capable ya kotinda même ata ba criminel mama. Ya ke ba assassiner yo. Zala mayele. Ephésiens zala ba te racheter le temps car les jours sont mauvais. Tao nani Ephésiens zala ba pona zala ba. Eza teta ya ke no osola li na mbeto hôpital au lieu poison. Eza tete que no so sali accident. Eza tete que no so moni bebelali. Ya ke komi kolela te. T'invite aveuglement bandeko. T'invite aveuglement. Oya kutamina pongi ya molimo ala muka. Oya kutamina bolebu ata ya musala la muka ndeko na ngai. Mokili oyo baoba mibenga bilombe bakufa batika mokili. Soki Nzamba défendait Job. Oyo Nzamba yebisa diable. Il n'y a personne sur la terre comme lui, comme Job. Job craignait Dieu. Nzamba zo défendre mutu wa mokili, limotion ya Satan. Mais mutu wana zo mikuti un jour, bato misala bazoya. Balobi na badaki kolesa bampunda na bakamelo. Nazo lesa bampunda na bangombe. Na moni monte uti dans le vide. Et tumbi bangombe nyoso bakufi. Mususu aina message na bureau lobi. Tofandi kaka boto moni bana nyoso bakanga mi bakufi. Badeko. Mutone un jour amikuti. Kaka yena mwasi. Bana nyoso bakufi. Abandeli fi à zéro. Badeko. Ceux qui Job azala na Nzambe te. Job alingaki abandela wapi. Il y a quelqu'un. Ouais, même attaque ma banque on a yo etikali vide. Même attaque compte na yo etikali 0-0. Mutu wana aza mutu ya suka tele makana vina yo mama nanga papa nangai. Le réparateur de brèche. Apangusaka pinsoli ya baoye balelaka. Oya alingaka kosala malamu yenda fula kabandeko. Na zo bisa bino ke koma kana mama moko Nzamba futa ka mutu. Nzamba ko futa yo. Na susia musalo za nango na mboka oyo. Nzamba ko futa yo. Tala loko Nzamba sali semaine oyo. Na fandi kaka vendredi. Nazoka telefone ezolela. Na mundele moko to solola na ekala. Azo benga ngai anglango pe makasi. Eloko na yaki koyoka ya suka zolo bakaka pastor Oze. I need you come now. You come now. Why now? You come in now. Why now? To my office. Now you say, what? You need me coming now to your office for what? I'll be you coming now. I need to give you something. Let me see, mama. Monto ya koke ndoko beta massage ta lobike. I need to give you something. Something na ngo izali. Ba Amerike baka mbongo te. Bande nakende ka boy. Oh. Tala mutu kawane za na biloko plein ya kolia zwango bandoke okabula batu ya église na yo bande nanjima kite na bande kotala biloko badati ya 2021 badati ya 2022 wabi ezaki na ba misuni mususu ya ngombe ngai na kokikuto ata kotombola ngote nazalaki ngambo na memi biloko 2 camions alobi semaine prochaine lisusu Nazolo Nzambe soki alinga salela yo akotele misata mabanga. Amen. Pojo moyo moni etoke kozwango na Chicago aller retour 6 heures du temps na Mardoché mwana mama Hortense. Eza 4 3 ekoti na garage. Natalia on internet eza ba $1000 ba $2000 mais tozwango na $350. Eza libende na libende. Moi si moko peka katobenga nikana ye alobi na moni oza pasteur ya kozwango bande Nzamba zalaka
alobi mikando etikali pour l'église naza capable ya kosala ke bozwa yango. Amen. Non pas mena bien. Amen. Et kozala ke tozana manifestation totini ba invitation bandeko bazana Congo ba ye soki aye kaka 3 fois aye konde vuto esili pona ye. Église eza pona kosunga bato. Amen. Alléluia. Amen. Ta ekoki ya kezambe afuta biso. Siko eloko moko aye kokali alobi natali na map na moni ke sali na bino eza moke. Bobunda soki zamba sungi bino bozwi sali botie ba frigo. C'est par là que biloko nyonso boza nango posa obanda kozwa. Puisque bakobanda koya kosala constant. Ekopesa mela biso. Amen. Alléluia. Ekopesa mela biso bandeko. Amen. Esengo église eza esengo na yo. Amen. Esengo église ekozala kaka teke no ya pasteur. Yake no nazwi mwa trace moko ya bien, yake na bombeli ba mama na bombeli ba papa. Jamais. Anglais pe oyo soko bangeli yango okopika te. Soki ngana bangela ka anglais ya mama wana ngana so biloko oyo te. Nazwi kaka mama ya Simon wana yaka toke. Toke ata na seka mwasi ate yaka toke ile. Yo koloba pe na place nanga okobaluka aron. Ngai Moïse. Alléluia. Donc pe to be cha anglais makambo esibi bandeko. Ayoko pesa ka papier moko ki signal. Zamba ko sale la biso. Amen. Alléluia. C'est pourquoi après prière, il faut tous le même na basana nzambe pendant quelques minutes. To pesa na ba idée ni nyango esengeli to sala bandeko. Vision eza mulai. To banga bitumba te, il faut affronter makambo. Alléluia. Amen. Ah, il faut affronter makambo. S'il ça verset papa. Contre le prince de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux Contre l'esprit méchant dans les lieux célestes. Toloba ke bitumba tozo pour des bitumba ya mai na makila te. Eza bitumba ya nzoto te, eza bitumba ya molimo. Avant que ne musala mama na ngai adolembi. Pamela nyonso va préparer liboso na yo. Amen, papa. Pamela nyonso va préparer liboso ya bana na yo. Amen. Pamela nyonso va préparer liboso ya mobali na yo. Pamela nyonso va préparer liboso ya fiancé na yo. Amen. Parce que Satan a bien aimé. Alingaka muto sepela te. Même ata oyo esalameli biso oyo ezala bapaster mosusu basepeli te. Moko abengi nga na Texas pasteur mosusu ya église pameme ya seka. Abengi nga alobi ke papa nalingi ofongolela ngai eza nini yango. Nayebise ke eza nzambe losambo epolaka te. Amen, papa. Alobi oza première pasteur ya congolais yaki okabola biloko ya fruit na mboka wana. Eza nzambe. Bandeko bapesi yo papa bonheur mema na lukarito ya tomate wana. Même à tes $2 na Walmart bandeko. Biloko ya fruit ya ofele na mboko ezaka ya babola te. Ah, même à tes $2 bandeko. $2 na Congo eza mbongo ebele te. Eloko ekozala combien na Walmart? Eza mbongo ebele. Bapesi nga biloko koleka même ata ba $2,000, ba $3,000 mbongo biloko ebele. Zambe akosalela yo. Amen. Tangu tosambela ke Zambe asalela biso akosalela biso. Amen. Ngai te puna banda kosambela namoni eloko moko Zambe azosala te ke no esimba na vi na ngate. Nyonso ya ngai Zambe azoyanola ngai. Nazala pose pe ke Zambe ayanola yo. Amen. Tosenga Zambe na centre de récréation. Na ba mama na ngai yo, ba mama ni yo, ba mama Jacques, ba mama Luizo. Nazolo bakele tosambela. Ba mama sose ba mama portaso tozo pondela tozo lela ata na keta ison nga wana na baba fula na mapeka est-ce que lelo nazo memba baba fula na mapeka Te papa. lo sambo epolaka te Amen. samba lo bake na kopesa bino esika même oyo apesi oyo eza moke opesaka confiance tokosomba ndako ya église na mboko oyo Amen, papa. ba promesse ezepele tokosomba esika to se comparer na bato mosusu te. Peut-être toi réussir dans ma camboanzabe, toi ça la complexité. Amen. Pisika ya koloba malamu, lobaka ka malamu, Zambe wana kufuta yo. Amen. Soko moni ngai na za kimia bande kona ngai. Yake Zamba zo sala muke muke parce que na za la complexité. Na linga komisa na standard na za la malamu na mutu nyonso. Ya mwana mikolo na bandi physique na episi Zambe pas question.
na boy na ya kokoma mabume misatu ah neti bakolomboka we te na fadier moko na zo tele mana na lobi no au nom de Jésus il faut na bande kokima mbango semeno leki na zo kima mbango na sali ba physique ya kosakana te mboko yo zo kuta mutu a 70 azo kima mbango mais na tikala ko mona congolais na nzela wazo kima mbango te ezaka ka musala taizon bande kima kambango sinote okozwa binyoka voilage binyoka soke zali rhumatisme mama Sophie eno moko mama na ngai ozo tambola na bido amai na maboko olongwa wa ti Walmart kotika kape mutuka biso ba africain tozo sutukila mituka na poto. Il faut faire beaucoup d'attention. Oye poto libela misalisa kenzoto noeza la souple otokaka à part mutoki ya ndako zoto za kape na posta ke etoka kape libanda tango zotoka maladi zobima olongwa ta awa ti Walmart makolo atawa ti bank makolo elobite kozangi mutuka te tambolaka na bidono ya mai pe mai yango komela kebele te mundela zaka na posta ka keno estoma na etika la vide te do mona ka ba vimbaka ezaka muke abendika but moko mwa mai muke ekitika na gorge mais biso pona mela mai il faut na lia paquet biscuit o ezana sima wana oh na lia mwa biscuit pesa ka posa mai est-ce que mai ba mela kango soko lelo c'est pourquoi tozo bela tout le temps tozana tante ya kosalisa nzoto na biso. Alléluia. Amen. Ezana makamusu ba maladi musu ezo kutama na nzoto ya mutu à cause de négligence. O contrôle ka biloko liaka te. O miso anyaka bien te. Eza pasi batu ebele bakutama ke sima ya kolia amélagie ou bien sima ya kolia aliata mwa mandarine moko enyika biloko azolia biloko noso anisunga kanzoto ya moto toko pesa nzambe kaka faute te ke noto bela ka tout le temps eza pamba te soki Salomo asenga intelligence na sagesse pa na nzambe. Alléluia. Amen. Bitumba tozo bunda bitumba nzoto te bitumba molimo oyo wapi tozo bunda mususu atelemi na musika alobi oui asambeli soki alembi nazo profiter na toutes ces libaku keba bien aimé bisika mutu malamu azalaka bisika pe batu mabe bayaka. Amen. Bisika musali ya solo sana grâce eza bisika pe batu mabe bayaka usote keno na kwa isaye usote keno na tabusa sango mabe pona ye pote bato bazana makolone basala nini batika ye ebele bozana mili musatu kati na bino ao soki bozala ka ya nzambe te mbele ngai na sila na mboko pe na kanga munoko puisque boza ya nzambe bokanga matoi boboyo koyoka bato puisque mutamokili aza mesure yake mama na ngai ayebiso kaka liloba moko pa osanzi mutu soko za na mulimu santu te boza ba mama nanga bobotanga boza ba mikolo boyebi koma sango soki bapesi mutu sango kaka na matoi ndenge salaka boza ya nzambe na lobi boza ya nzambe. Amen. Na lobi boza ya nzambe. Amen. Atana matindenge nini mukolo moko te ya kenona ya kobosa na bino nzambe azwa contrôle na ngai. Amen. Zamba tretenga na façon na ye yake yo la panda ilibosa basante okosimba kisite okokoma complexité mais lelo komi complexé obosani batu bonyo koma na bango te pas question ezane loko moko te na mboko oyo ou bien église na ko sala te na kashi oyo mutu moko ta koyeba église ya poto soki tokomi na mikanda nyonso complet ezalaka kashi te soki boyebi te soki badokima mosusu toza kati na koluka eza na badokima mosusu bakopesa mutu ye moko te il faut ozala na staff obimisi bamama mosusu bapapa mosusu tokangi bafoto totindi na IRS c'est par là que bakoaccepte ngamba na moko mosala kosala eza mingi
Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tozana ba document mosusu. Oyo ba église mosusu tunayo wa bazana kote. Basambelaka soki mutu akufi net awa l'État kokanga bango. Mais biso soki mutu akufi awa l'État kokanga biso te. Pourquoi? Puisque tozana assurance à église. Assurance. Eza grâce. Tofutaka ngo chaque année 2 fois. Tolemba te kati na kosambela Nzamba kosalela biso bien-aimé. Amen. Nalobi Nzamba kosalela biso. Amen. Même atana ndako na makambo etelemi kolemba te. Même atoke musalo lembi. Sala to et tout sokole longi sambela. Même ata 10 minutes. Même ata 20 minutes. Même ata 5 minutes. Nzamba ebika ke mwana nga oyo abondeli. Abeleli ngai. Nasalela ye. Puisque Paul azalaki musali na Nzambe. Papa, version wana kozalo yebi yango. C'est na mukanda ya Actes 23 je pense. Il isolo ya Paul. Oyo bantu basala likita pona Paul Nzamba telemi ayebisi Paul ke telema teya na kotika yote. C'est Actes je pense. C'est Acte 23. Acte chapitre 23, verset 11. Non, Acte 23, verset 12. Verset 12 jusqu'à 16. Tanga ngomba papa to clôturer. Pesanga mato inatika na 15 minutes. Quand le jour fut venu, les Juifs formèrent un complot et firent des imprécations contre eux-mêmes en disant: Quand le jour fut venu, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que non atangu bangonyo se basangani na mukolo ye bayokana ki ke tokutana soit le 23 tokutana le 23 août quelque part soit na ndako ya mutu moko tangu bakutani kaka na date na bangwana bangonyo se balomoko bayokani lilobo moko basali complot contre qui? Okay. Qu'ils s'abstiendraient de manger et de boire jusqu'à ce qu'ils eussent tué Paul. Biso ndenge tozabo tokolia te pe tokomela te jusqu'à ce que tokosala nini tokoboma Paul. Ah, sikoyo baboma yo pona nini puisque Nzambe dakela yo bakoboma par rapport à quoi? Paul asinga bango te, Paul asalela bango mabe moko te, mais pourquoi bazosangana pona koboma Paul? Motema mabe. Amen. Nazana posa ke Nzamba confondre bato ya mitema mabe na fi na yo bamona porte na yo yanda kotema mana ngai na nyonso bazosala bamona yo te. Tanga Bible papa. Ceux qui formèrent le complot étaient plus de 40. Baoye babandaki kosala complot basanganaki na barka awa le 23 août bazalaki plus de 40 na kombo ya na kombo na yo nazolinga ke na tongo ya lelo tosala prière contre mutu nyonso atambolaka na kombo na yo, contre mutu nyonso atambolaka na kombo ya bana no pe kombo ya mobali na yo, contre mutu nyonso atambolaka na kombo ya oyo salaka Nzambe ya makoki ezanga ndelo akonfondre bango afrape bango d'aveuglement na kombo na Kristo. Amen. Telema likolo tosambela. Est-ce que kobetere Yesu maboko makasi? Ndenge na te ibo o comprendre loko moko te na lobi o comprendre loko moko te. Donc il faut qu'on alata Nzambala na kana ya pembe na chapelet ou bien il faut na te kaka 3 heures du temps, jamais pas question. Ou bien il faut na te en anglais ou bien en français. Message leki maman. Yes. Ozo pesa Nzambe merci pour na tina ya lite ya otoyoki awa kombo na ye kumisama likolo ba kombo nyonso tosambeli na kombo na Yesu Kristo.
Ça la prière, bien-aimé, ça la prière. Papa te pécho, merci Zam. Bonalité ya oyo toyoki na tongo ya lelo papa. Kombo na yo kumisama. Le lion de la tribu de Juda. Kombo na yo netola ma papa na bikamo Yesu. Koza Zambe monene papa. Likolo pe na se simbami na yo noma de Galilée. Moko kisina bila keli kia basati. Zambe na bombo. Moko te papa na bikamo kutana na yo Zambe. Azonga lolenge ya yelaki. Kumisama pona lilite ya oyo. Pona liloba oyo ya bombo oyo. Zambe na bikamo kombo na yo kumisama likola makombo nyonso. Haleluya. Ozoyebisa Nzambe alati so bibundeli ya molimo. Nzambe akamba yo pa batela yo elongo na libota na yo na ntango oyo ozovivre na sa mokili awa. Nzambe azala toujours na yo tosabe na kombo na Yesu. Ça la prière bien-aimé Samela. Hey Yesu. Zambe monene. Mosumi na kokamo likia basanti. Zambe na bobo. Papa. Lati sabiso bibundeli ya molimo Nzambe. Sala lolengo tikala kosala te Nzambe. Tele makati na fina biso Nzambe na bomo. Papa na bikamo Yesu. Zambe na bikamo telema. Kono na bikamo telema. Yawe Zambe lati saboko pe mususu. Bubundeli ya molimo papa na bikamo papa na bule. Zambe na bomo. Mosungi na kokamo likaba santu. Telema Zambe na bomo. Papa telema na papa telema. Zambe monene papa telema. Mosungi na kokamo telema. Natisa mama bibundeli ya molimo. Natisa papa bibundeli ya molimo papa. Longi se Zambe na bikamo kati na mboka oyo. Mabe mona yote papa. Liwe mona yote Zambe na bikamo papa. Malaje mona yote papa. Zambe na bikamo monisa. Oh Yesu. Bien-aimé Sabela, Sabela. Hosanna, Alléluia. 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 Zambe la bien-aimée, implorez Zambe, donnez la Zambe, priez. Prière et salaka bien-aimée, prière et salaka. Ça la prière, ça la prière, ça la prière. Zambela, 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 Zambela. Belela Zambe, Belela Zambe. Belela Zambe, Belela Zambe. Belela Zambe. Zambela, bien-aimé, Zambela. Oh, Jéhovah, Jéhovah. Zambela, bobo. Papa kita papa. Dati sa bisto bunde la molimo papa. Bimoni sa Zambela bikama nkolo. Bimoni sa Zambela bikama nkolo. Yoka. Ozoyebisa Zamba peso longue vie. Zamba peso makasi. Ya kotelema na musala. Zamba pesa yo. Toujours ma capacité spirituelle. Bien-aimé, ya se maintenir liboso de butu pe moi. To sabe na kombo na Kristo. Ça la prière, ça la prière, ça la prière. Ça la prière. Oh Jéhovah, Jéhovah. Ça la prière, bien-aimé, ça la prière. Ça la prière. Ça la prière, ça la prière. Alléluia. Papa pesa biso makasi Nzambe. Aboyi na kweya Nzambe kati na mabulu ya Satana. Naboyi na kweya kati na mitambo ya Satana. Naboyi na kweya kati na mitambo ya Satana. Naboyi na kweya kati na
na mitambo ya Satana. Naboya kati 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 na mitambo ya Satana. Papa pesa na makasi zangu. Hey, Jehovah la foi. Pesa bara na ngai ilizo makasi nzambe na ngai. Papa pesa bango mayele pe bwanya papa. Kati na iglizo nzambe na bikamo totika na kushweke nzambe. Pesa bango makasi nzambe na bikamo kolo na ngai. Mosungi na bokamo papa. Nzambe na bopoto, nzambe na bolingo. Mosungi na bokamo liki ya basanti. Telema kutumo nzambe. Eza na bawe batikali na ndako nzambe pesa bango makasi. Hallelujah. Alléluia. Requête ya suka telema likolomi salisa. Tozokende kosala prière d'autorité. Tozobela la moto na Nzambe. Ela de la moto nyonso azokana ke yo fifre te. Moto nyonso azolinga te ke yo fifre. Moto nyonso azolinga te ke yo sepela. Moto nyonso azokana ke osala accident kufa. Azala zala mboka, azana badundu, azana chikapa, azana bakongo, azawapi na mujimai, azasoki na katakukombe, moto na zandela de la bango, to zandela na zandela moto na la prière, zandela sengi moto na la
liwa wana ezo nga bisike uti liwa nyoto bakocha liboso na 2015 non na 2020 je m'excuse na 2020 bien aimé na musali na nzambe moko akufina na Texas un bon papa na solaka na etango nyonso bien aimé moto abimi na tongo bato bayoka sango ke moto akufi nazosenga na yo bisiko ezali tombola maboko likolo olaka olakela liloma mpe osaka baserkeye panzana liwa etumbama ekanga biseke bima na vi na yo na vi ya mobali mpe na vi ya bana oyoka sango tenge na kongo mosusu alali moto nazambe etumba liwa tosambeli na kombo na Kristo nazotelemela ye molimo na kufa nazobenga na molimo na kufa nazomena febi ya kufa ezokanga bisaka na ye ezolimele esprit ya kufa ezobima nazomenase emete Jésus nazobenga na molimo na kufa oluteba lezamba ndaponganga utasimike ezolimele na kombo na Jésus nazomenase ye ezolibele ezobima ezokende ezolibele bien-aimé tokomi na suka moma oyo église na biso eza pe na besoin ya bosene ya mbongo tikete kala mingi te awa il faut tofuta na église alors paster aza liboso awa oyo akomona ke aza na makoki ya kosoutenir œuvre ya nzambe ata na $20 na yo $30 $50 soki oza nango oleki liboso mobati epa te akosambela mpo na yo eza mosala na nzambe etambolaka na mbongo bale tosunga ete ya nzambe opona kokanyeta na biso oyo asimbaki ofrande na ye tozobondela aloba nzambe au travers offrande oyo loba maloba nzambe adefande vi na yo nzambe apambola yo bisika mbongo ezobima ezonga de centuple tobondeli mpona offrande na kombo na Jésus. tikete moma offrande nzambe osala loboko nango nzambe oyo na kopambola loboko nyonso kopesa offrande kozongisa de centuple tomenase nyonso molili Seigneur soki bakanga mbongo na molili Seigneur mbongo ekoma munduki mpe kaki mpona komenase nyonso ya molili na kombo na Jésus. Panier ya rouge eza mpona dîme na yo, panier ya noir mpona offrande ordinaire.